Soki ofingi nga munoko lokola ngubu, soki ofingi ngai zolo lokola tete, soki ofingi ngai misu lokola ba chinois. Nakangi miso nakokwea te citoka nafungola oyo wapi wakanga na cibulu nakokweya miso na ngai deja miso wani miso hey wana nini moto mosusu abakisami fongola miso fongola miso surprise meme cipata papa moninga okesili na te malembe esili na te okamwa okamwa kosepela kosote koganga okei Nimi tu pas ça. Hey, tu toka na ngai. Papa so nasali mpona yo te nosala mpona nani? Tu toka na ngai. Ekotala esili te papa. Hey! Béni soit le jour que tu étais venu dans cette monde. Amen. Ah. Eh, si, monsieur, monsieur. Oh, yaka nano, monsieur. Yaka nano, zonga na nsima boye. Obenga. Naobenga yo yaka. Te totambola na milimo. Eh, yaka Molimo na nga tonga. Zonga na nsima. Nga moko. Yo moko. Yo nazo comprendre yo te na tenue oyo na cité ozo sala nango nini oyo tenue ya prison te. Tenue wapi? Outi ko evade na prison. Ovalele cela veut dire okimi prison. Te naza valide te nga naka valide te parce que valide eza makambo ya nayebi makambo. Sikoyo elamba oyo outi nango wapi? Ovandaka nango wapi? Elamba oyo nalati? Oui. Oh. Ve, obani mpe elamba oyo. Ah, te elamba oyo. Elo eza nga chapelet. Oyo bakendaka nango losambo te eza elamba ya baprisonnier. Te, oh, boyebi te biso tokoma bato olataka elamba oyo na chapelet. Bino banani? Oh, INPP. INPP ou bien INC? INC, parti Vital Kamerhe. Nde elamba bokomi olata yango. Te, biso depuis bakangaki leader d'opinion na biso Vital Kamerhe, biso bato nyonso ya parti nde tobakolata elamba oyo na chapelet. Papa kokamwa te, kokamwa te, kokamwa te. Surprise na yo. Tatu wanga junda. Bango na place ya ofanda, kezo na nga bokomi na ngai. Sikoyo Naomi ozongisi ngai mema chabangani tatukani watetete mema mobali wa majunda oyebi sikoyo pako kabele mobali oyo azali kolatisa bato kabele nakobenga neve na ye Jonathan Kabele aloba na pako kabele ye lokola atongaki kingakati Ngai mpe natongi Wantel Center. Nakoloba na bango, nazongisi Wantel Center na kati ya Kisasa. Mais malgré babimisi na prison, ngai naza fidèle na ye. Akwa Bernard Masalo, ye moko alobi komela komela alobaki 10 balles faut lataka elamba ya vie parce que ntongo esoni fe akotaka prison ataka innocent yango moki na alataka elamba na ye. Nalingi namema yo tokende ko verifier ti na prison soki kombo nde eza na kati te Ah, zambi te. elamba oyo bato balataka Te, bongo te ve bongo te ve bongo te bongo te nde te bongo te monsieur yaka awa biki continue kaka bongo kima prisonnier so oleki so aveni oyo okomona lelo lelo ezali beba lelo eh. maître kazi lelo ezali beba lelo eh. Sule Bajik lelo azali beba lelo eh. eh, yofuna gima na baye nanga mela mela nanga baye naki nanga pa Jacques Bassa moninga DJ Kesh lelo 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 eh. Libre eh, Libre Oh, Malego. Oh, yo opesi na ngo boyanga kota ndako Nadia, malembe. Nini? Kinga libali. Libali. Tata mwasi abimi. Babimi na bamere bake matanga. Obimi nde? Yebisa tata mwasi ya pasi alio na komofanda. Libali yo ovanda nde nini? Yo ovanda te, bamere baolinga te. Oh, petit na ngai. Yo tosepela te ve na ngai ayaki na prison na boloko. Nakimi prison. Ngai kimi prison. Naloba yango ngai naza bato moko bakosasanga blague te. Ti ngai lelo nakomi na prison boye ezali mpo bandeko wana mwana baosope biloko na ngai me babetanga papa nanga ntina bukaka loboko me batrika ngai ntina koma na prison ngai yo nabimi na prison. Mais Dibali yo oza soldat. Oza soldat. Bamuta mibeko. Nde obuka mpe na loboko. Osala mabe. Nasala mabe. Osala mabe makasi. Sikoyo omoni nde nabimi na prison boye. Mabe oyo nga na osala. Hein? Oyo pena ezala pena ke PSTV pena Patrick Tshiyoyo, DG Patrick Tshiyoyo azwi pena information wana leçon na TV. Edi Banabi hein? DG Patrick Tshiyoyo, soit yoki ba makambo ozongeli yango mosusu asepela nango abeti maboko. Abeto maboko. Jacques Bassa ayoki ba makambo oyo. Edi il faut changer. Jacques Bassa aloba eloko moko te puis même soki akela kitoko musisi même si Junior Gouve ata président Dali Miracle bato tout bamonaka bango mabe mais nga naovange Dibali yo oza na ndeko asalaki nga ke prison ngai nakovange naolakisa ye tala nga naza so na lisensi te nakokoma na cave apa na bino nakovange contre ndeko asalaki nga ke prison Dibali Dibali nayiboya ocomprendre nga fo na venger prison eza centre ya éducation boye en plus okimi ya kokima nga naza éducation te mpo na kimi ya kokima tala tala boye tala boye Dibali zana nasimisako desaki na nga vanke prison ya banga yao te kuna sote bamire ebele mpo akoma boyokani na ngai ah Dibali malewa na ngai moko ebetisa ngai balanda na nsima to ndeni balanda ngai na nsima mule mule soda poto nabaki yango na jusqu'au grade ya kimule mule na te avant ke prison nasimisako desaki opesa ngai noir te epesa ngai couleur mosusu oyo ya FARDC wana barisket bango tena la police bango nyonso tena FARDC yango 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 Mokonzi mokonzi osimba nga boye ndenge okende nga wapi o monzi monzi yaka na boye tosolola problème nini mokonzi yaka boye tosolola mokonzi tika na osimba nga boye te ah, yaka boye tosolola osimba artiste te mokonzi yo mitifino ya liboso mpo kamwenga. Ah, ah, mokonzi, ah, ah. D'ailleurs, ozokamwa, d'ailleurs, okamwa tenue. Yo, omonaka tenue te, oza étranger d'ailleurs liboso na yo. FARDC pakanga mutu te, faut kende guerre. Oh. Mama nyama. FARDC akanga Yo, mutu te. yo, Simba yo, artiste na loyenge. yo, yo, yo. Yo otikanga guerre. Yo biso make oyo nga auta. Oyo mpenza mpenza tofandi mpenza na armée mpenza boye, bato oyo mpenza kakuna na koto mpenza tolali. Couché. Oh, eh. Nya. Ba. Kunja, kunja, kunja. Bato oyo baboma bakunja, kunja yo moto olasala wana boma bango bakunja ti. Bakunja wana yo moto oboma bango oyoka yo. Deuxième chief na yo, Lox. Oh, mokonzi. Lox naza artiste ya mboka oyo Congo. Ba artiste ba bato ai. Yo. Ba artiste nde bino bobotola biso basi. Yo moni mwasi soda aza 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 na permission civile alinga yo lona yo. Oh, mokonzi malembe, problème nini okangeli ngai kasi? Oyeba mitifi ya liboso eza kokamwa nga wana premier mitif deuxième oyebi nga oza artiste ya mboka nini et puis oza artiste nini? Na artiste munene ya mboka Congo. Munene longola mo munene loba artiste nini oza? Na artiste peintre. Sia mama no nyama artiste peintre yo ba so artiste peintre za artiste. Yo peintre oza artiste. Ah, artiste munene na mboka. Wa carte na, wa carte na. Mokonzi carte na simba su carte yo batuna ba. Yo mwana sango ba partir. Yo moto latanga sokoto. Hein? Kiboma monga kenda pina osala formation ya saba. De nalala te 3 jours na se ya mai bazobeta basi yo yo lasa mosala kisoda wana mambo ya guerre na yo mokonzi ngai naza artiste wa makambo na ngai pesanga carte na carte na ngai yango oyo wa carte wa makambo na ba guerre kuna ngai na artiste ya mboka ta carte mobimba bakomi république et puis république yana eyana batiaka na point eya neti bolongoli chef de l'état chapeau po e wana eza carte na yo e wana eza na mitif et puis deuxième eloko foto bakangaka ozwi litoyi moko oza yo osala liboma nga na artiste na charisme trop na artiste ya mboka kosimba nga na boye te pesa nga carte na nga nakende tika nga na pesa nga carte mokonzi yo kozala mambo ya policier yo si yo faut kende guerre nake guerre yo faut ke guerre okunda na guerre mokonzi mama na yo na papa na yo bazobota bana balali na chambre ngotinda nga guerre mambo ya policier mokonzi tika na osimba nga nani boye mokonzi pesa nga na carte na ngai mokonzi basimba artiste boye te nga na munda bima na baécran mambo ebele ebele tika na osimba nga wa mambo ya la police et puis mitisi mosusu na FARDC otielanga bitumba te mpo mama no na tata no babota bana bawala na chambre oyo ke bitumba ke bitumba et puis mitifi mosusu naomona yo awa mokonzi omea nosu ba whisky pesa na carte ya mokonzi ya ndenge nini yango boye osambwisa mboka nga ameli whisky mokonzi yo yo nga ameli whisky nini osambwisa mboka na so Congo mokonzi whisky yango nakangi na whisky yango mokonzi pesa nga carte na nakende nakende na ba répétition et puis ah mokonzi finalement losukaka te ka mokonzi ah finalement losukaka te ka mokonzi pola nanga nake ba répétition mokonzi yoza libonga mokonzi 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 ne abe kuta na mbongo te bana kende répétition nazongi ka sikoyo naye na eloko te mokonzi na na répétition naye ka sikoyo nasi na mbongo bapesa te nakala te papier mouchoir na poche awa ah mokonzi mokonzi ah mokonzi mokonzi tya na se mokonzi mokonzi tya na se kasi nyonso soki kati ya mama na bino mokonzi mokonzi bino bamakonzi ya Kongo bino bokosambwisa Kongo bokosambwisa mboka na biso Kongo bokosambwisa mboka na biso Kongo nde boza wana mokonzi tika nga nakende na ngai wa bakonzi moko bosambwisa mboka na biso Kongo banini kesala guerre mokonzi mama natika papa natika kobota ake guerre oza moto ya mibeko faut respecter mosala ya leta faut tika makambo na wana ya batrafic obotola boto babiloko omona eza bien te nzambe asungi obimi prison oyo ozongi lisusu makambo na oyo otika ya propre te omoneli omona sepe na balangage na yo omoni ntango oloba langage no ezaki obimi prison obo olobaki okimaki prison mpo so olobaki okimaki prison na ngai nasilika yo mosungo tofanda boye te. Ngai mosalaki sodo ngai nasalaki yango nazali na posa kanda boye te mais moto akomisa nga kanda boye eza moto asopa malewa na nga epuis nalaki famille wana nalakisa bango basopa malewa mama to malewa na yo oteka malewa nakenda kosomba malewa basopa yango epuis famille wana nalukaka bango natika bango na kisensi mais nalukaka bango bon awa eza problème te baman masa yazwa lar na yo mama na ye azopesa mbongo tokokende na biso vanisa famille yebisa bango okende famille na biso tozwi na généraux oboyi bake oyo nga na bunda mosusu oyo nga na bunda ke okasaka ke yango ya bafanti tala nga bunda ke mosusu mpena ko otango ya moninga ti kwa bokoti wana mpena de façon bobeta masasi kaka mama nyonso wana ba oss bakele na bunda omona moninga tala omona moninga na yo mpenza ko yanda ye lokola biso to mayele omona omoni yanda na mosika na baawa tala yanda ekata masa na biso awa wana loboko mpenza ko camarade mpe bozalaki nde bien me loboko oyo ebouge su te omoni biso soko totambola wana soki kotambola sikoyo esprit soki ekoti nzambe asala bien toyoka bapoussière ya grenade ebebisa face baninga bakatela bamaboko besikomaki nga respect oza oza mwana tata amen yazala na oza mwana tata ya mama kulutu ya tata mwasi na ngai respect na famille oyo nasalaki ame oyo naabuzela yo ta bama yango akasima mabe poni Zela. Oseka yo. O farti. Sima nanu. Omoni farti oyo napesi yo. Zela omoni farti oyo. Nakofuta yango journée ya samedi. Samedi toza samedi eza jour ya barrage yo fozela samedi wana sikoyo omoi ntango tosalaka barrage biso nyonso bashola tofandi tobimisaka yana oyebi yana bunduki ozalaka ya lidusu ya monene nga sikoyo nazwa mbongo nyono aza na likasa lidusu wana yo sikoyo mpo ya heure tolingaka tomeka yana wana tomekaka yana wana ba 9 h 30 yo sikoyo okozela 9h30 nga natie yo mbongo yo ntango okota loboko tomeka ya no oyoka mosala wana kati ate bongo ozwa nkati ate soda nameli masanga na bana apesa eloko te. Capitaine Kabila aya awa ti sika sikoyo azali tatu na ngai bwa chini. Cukamu nini? Oniati nga susu baksimiti. Okuyela ngai wachi. Hein? Epai na biso baluba balobaka chidibudibu tompa tompa. Mianda ya kala kala keni ya lelo. Likambo nini oyo ya ngai na yo esilaka to? Hein? Chikwamu nini? Akula loba na ngai. Likambo eza nini? Papa kusimba te. Capitaine Kabila azali na nzela akokanga yo sikoyo. Ça va? Pas d'intimidation. Ça va? Ah, ozali koyoka ngai. Ah. Kusakana to. Nakumema yo mosika nakubenga kasongo. Akuya awa batepa ikuya. Ah. Etat de droit ezali na mboka. Président Fatshi alobaki Fatshi beton. Il a dit ça. Tu n'as pas attendu? Bato nyonso oyo otangi bakombo wana bacollègue na nga mosala sotala sikoyo balobaka le lui mange pas être elle bango baa balu na nga baa ba elle na nga bamange nga ah. oyoka papa. Même si le loup se mange pas entre eux, tu n'as pas de pété. Okamwe kotika nga, okamwe kotika nga na prison na boloko. Nga mnaki na prison na boloko. Okamwe na bimi hein. Ah. Je vais appeler. Nakimaki. Je vais appeler. Même si vous allez policier, les lieux où vous FARDC, tu n'as pas de pouvoir. Ça va? Fils Tu peux tato. Mwana bino soki mabe wana na kisenso na ye nakomi maître bobeti nga nakomi policier bokangisi nga nakomi soko FARDC moto bitumba ok papa ok papa oboma ngai to te te papa lekela lekela mushindu kai we mema mutu ya jupu tato hein tangila mwana te nalobi nalobi hein oyo oyo papa na yo nazali na maladi maladi nini prostate yobela prostate ah ekanga ngai ekobozi wapi rhumatisme makolo ezali kopemba rhumatisme eh bitambola tambola estomac estomac kabilia edati pesa solo boovanda toyoka nde mo mpe monoko na ngai solo papa nayesaki bino na komatisa bino ka bagradi komata soki nakomi siko soda ya zamba biso nde tobomaka bato omoni ntango oyoka na este kuna babe président de la république français akumisi farbesi na este bobomi bato bosilisi baennemi biso oyo ta ta Limbisa ngai, limbisa, limbisa. Soki mbongo, Kama na ngai tofuta. etini, kama na ngai etini oyo toliami mpena, toliami mpena ya makemba ya mobesu. Bauti oboma ye na est, babwakeli yana bakati ye a nyonso. Hey, ezalaki ngai te. Ezalaki Ah? ngai to. Ezalaki yo. Te. Ngai te. Ezalaki yo. Yo Nazalaki yo na moto Est. oboma masa na ngai. Te, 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 te. Yo wana est te. Yo moluba wapi? Yo moluba wapi? Mema. Yo moluba wapi? Mema kana. Ya, ya nini? Mbujimayi, Mbujimayi. Bakonzi boza wapi? Nakangi moko na bango baluba Mbujimayi basilisaki biso ya bitumba. Nabosanaki kabe ya Ah? Kamwanga. Yo wapi? Kabe ya Kamwanga. Ya Kamwanga. Kabe ya Kamwanga. Ah, Ngai. Ngai nde kuya. Kasi mpasi babomaka babomaka kasi ami na nga na kabe ya Kamwanga te. Nazali ya Kasai. Ya wapi? Ya Kasai. Ya Kasai. Ah, bada Kasai naluka bango bango basisi masango. Biso tokeke tobuna te tolia masango te. Bino bada Kasai bokana masango. Napekisaka kolia masango naliaka nyonso. Oyoka. Naliaka nyonso. Pambo. Yaka tofuta. Zwa na Ah? telefone. Zwa na telefone. Wa telefone. Yango oyo. Oyo ekanga foto bien. Oyo Android. Wapi? Ah. Ekanga foto bien. Ekangaka bien. Yo eh okufa te. Ta mekanga. Zonaka yo osambiselaka bato. Wapi? Ma osambiselaka bato. Nga asambisaka bato deja na ndako. Mona kosambisa nga na yo. Bayana wana, ba lance roquette eza wana, ba obi eza wana. Na ebele ebele. Kata na osambisa na bongo. Asepela te pango oyo mwana somi. Oyo ekanga foto bien. Ekangaka. Ekangaka. Balingi baboma tata na yo. Balingi baboma ngai. Balingi baboma ngai. Nayebi te. Vous dans l'armée, vous êtes les agents de l'ordre ou bien les gens de désordre? Vas-y, dis-moi. Eza nini? Moto yango aza civil to aza soda azo menace yo à tout le temps? Papa na ngai, tata na ngai. Ayaka civil, mwana azopaka biloko na ye ya kotia. Ye kosotuka mokolo mosusu. Ayeli biso polisi. Akomi polisi alati tenue ya la police. Alati mpo na kanda. Ah, aye koya lisusu avantiela avantiela tati na ngai. Aye na tenue na bino ya FARDC. Ah! Moto moko. Abeti ngai. Trois couleurs. Ye moko civil, ye moko policier, ye moko FARDC. Ah! Hola. Eh. Nde makambo ngai nakutani nango yango wana. Alobi na ngai ntango oyo toro ya kuja ya kuja lisusu akuya lisusu akuya akoma ngai akoma ngai. Eh! Atutetin, soki azongi lisusu na lopango oyo atie makolo kobenga nga te, pipe nga kaka. Soki kaka namoni bip na yo, naye mbala moko na ba soda toye kokanga ye. Nakopipe yo kaka. Soki aye nakopipe yo kaka sikoyo na telefone voiture amemaki ngai nde mobi. Salisa sim blanche ata kaka lelo sikoyo po tozala contact. Awa pe mwana. Soki kaka akoti awa benga ngai. Wana eza kobebisa lokumu ya mboka. Pe kobebisa lokumu ya mapinga. Na mobeli na ngai akenda yango. Miyibi bato mabe bango baza contre President de la republique baza kotosa mibeko ya Fatshi beton te po kolandela bango ti na suka. Kobatela population eza lolenge bango bazo memela yango te. Kosala ngai malamu tata na ngai nalukelo ye ata eloko ya komela Ça va pas de na problème. kopesa ya kokauka. Eh, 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 monsieur, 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 telema nano likolo. Yo, yo, yo su nani? Nga monelaka papa mwa aza basopa malewa na nga na yo zwa su mbongo ekoma wa bilanga na nga yo nani yo mpe nani? Telema nano likolo, ozosambwisa elamba ya ekolo. Telebisanga malembe. Yo tebisanga mbongo mwa kaba. Eh, kota boye. Babinduki kokoya koyaka. Kota boye, kota boye, kota boye. Oyoka. Eh, telema nano. Eh. Yo nani? Ah? Yo nani? Nga teni nga moto. Te natuni yo yo nani? Okose retrouver ndeni na kati ya lupango. Je suis général full enfant baza bato oyo bakonzi na nga nyonso wana ya yo moko. Est-ce que oza sérieux? Général full enfant. Eh monsieur, oza sérieux? Ah? Oza sérieux? Oui, je suis sérieux. Osa centre na wapi? Centre na ngai. Centre de formation na osala wapi? Okobima awa te. Malembe Okobima awa te. tosunga ba question yoka. Te. Centre na ngai eza Kanima. Centre na ngai Kanima. Kanima. Eh. Oh monsieur. Oza aventurier? Nazali troisième forme, troisième batteur saba. Na promotion nini? Hein? Na promotion nini? Yo moto oyeba. Est-ce que commandant centre no kombo nena? Hein? Komba commandant centre. Olasi bena. Monsieur nazokanga yo. Mutu asalaka tracasserie na lopango c'est vous. Papa, c'est lui, c'est lui, c'est monsieur. Il m'a tabassé à la mort. Oui. Yo so obunda bitumba okota na armée. Obunda wapi pe bitumba nini? Luba liboso ya capitaine Kabila, luba. Malembe, azotuna question. Monsieur, keba nabunda na mwasi na ngai. Keba na kokanga. Sotali mwasi na nga panza ye bino nyonso. Mwasi na yo. Eh, mwasi na yo nde armée. Sotali mwasi na nga na panza ye bino nyonso. Mwasi na yo nde bitumba ya armée. Tobana ba mwasi. Oyebi te bato babundaka na basi bazanga makasi. Tobana. Yo soki okenda na guerre, oyebi nde babetaka masasi. Ngani na panza. Monsieur, yo oza vrai soldat ou Nga betaka yana. Nga beta munduki ya munene mpenza. Oyebi moto ozo discuter na ye soki aza nani? Yo za nani? Nalakisa yo carte na nga. Monsieur, omoni carte na nga? Omoni carte. À l'autre! Eh! Voici le commandant. Tu es le commandant depuis ce commandant. Okoki kovanda na se. Naza bilanga na. Okoki kovanda na se. Bakukwanga yo. Vanda na se nanu monsieur. Nabaki na Vanda nanu na se. Vanda nanu na se. Nabaki na kusukisa yo. Ah, monsieur, je reviens sur la page. La fois passée, na mono na bilamba ba prisonnier. Oui. Ozoleka na balabala, nalingaka nakanga yo. Lelo nakuti yo susu na tenue militaire. Monsieur, ta place n'est pas ici. Ozozonga kaka na prison. Ozotika kibandi te sikoyo. V, balobaka la pardon, c'est une puissance qui libère. Awa te. Balobaka pe vérité esauva mutu. Ya vérité ezali. Nauta pe prison so nakimaki. Mais ngai nalobaki il faut na venger contre papa oyo basopa na biloko na ngai bamalitraita ngai. Mais nabosani eloko moko. Naza mwana Nzambe. Mwana Nzambe asalaka likambo na soni ya bato te. Mwana Nzambe mpe alingaka vengeance ya mokili te. Fami atikela Nzambe azala vengeance nde moto avange na place na ngai. Mokonzi tosala boye. Omoni neti porte nakenda ngai. Te. Eza makutu wana nini? Eza munoko. Tala makutu, tala munoko, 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 tala makutu, eh. C'est moi qui parle, prince qui rit, fils au roi du riz, idole fiston sai sai, navegaou. Yaya, nayoka bino bofinga mpe mingi o makutu ta monoko me boyeba ngo naza publie na bareseau sociaux lokola bafacebook, WhatsApp, Viber, imo, Twitter, Messenger, njenje esika bongo te. Elongi na ngai, chaque samedi nakenda mwa salon de beauté mpo basalanga mwa soin de visage, pédicure, manicure, mpo nabimisa beauté. Berkuso boyebaka te, bawutalanga lufu te, bawuta Angola, Angola. So bofinga su nolela makoka te. Osipwino Biso TV, merci Ntunga. Wana nini? Eza makutu wana nini? Eza munoko. Tala makutu, tala munoko, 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 tala makutu, tala munoko. Ah mama, ah mama, c'est moi Fabrice Mokonzi MP4, président GG Bosemi na bandali, loboko ya Nzambe. Libala Angola bakoma kobanga banga na yo, Angola bakoma kobanga makutu na yo, e bapeka na yo yango ezali lokola sempre, loketo na yo yango lokola balance, babolongo lokola nde ebongo. Tala makutu, tala munoko, tala makutu, tala munoko, tala makutu, tala munoko, tala makutu, tala munoko, tala makutu, tala munoko. Wana nini? Eza makutu wana nini? Eza munoko. Tala makutu, tala munoko, tala makutu, tala munoko, tala makutu, tala munoko, tala makutu, tala munoko. Kalijibo wana kamwaka ye elongi nebangisaka bwana, soki azoseka bana bazolela, soki azolela bana bazoseka e makutu. Kuta yemba ata mwana baba aza kaka mwana anowambi te.